Je veux dire ceci, ce n'est pas le gouvernement qui gère la politique. Il y a une loi qui donne à la Banque centrale le pouvoir de gérer la politique monétaire. Ouais. Donc s'il faut féliciter Ouais. la personne qui travaille, nous devons jeter des fleurs et pas gouverneur Wameso. Le nouveau gouverneur de la Banque centrale. Voilà. C'est lui qui a mis sur pied la technique na ba pratique. Oyo ezosalaka dollar esala nini ekita. Po ye nde agéraka mbongo ya mboka. Aza non seulement trésorier ya mboka, aza gestionnaire ya billet nyonso. Ayebi billet combien ekobima na mboka, ayebi billet combien ekosala nini ezokota na mboka. C'est lui qui les gère. Ce n'est ni le ministre Muzito, ni le ministre Mais bon, Doudou bah, Fwamba. Koti Sika. Bah, ministre Muzito akoti, oui, c'est un homme dynamique qui s'y connaît. Na matière, na ye, ya budget, na nzongiseli ye ba éloge, il s'y connaît. Na yebi. Na yebi makasi na ye na secteur wana. Oh, bah, bah, Mais basérie ya kala akitisaka dollar na 16. Non, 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 non. Akitisa dollar te. Ça a toujours été la pratique de la banque. Banque centrale. Nde agéraka. Je suis en train de bien préciser. Parce que naza na précision nango te, prochainement nakobengisa bino. Bokoya nakopesa bino même article wana. Oyo loi ezokopesa Banque centrale pouvoir pe makoki ya kogérer politique monétaire. Lui seul peut se décider aujourd'hui. Bakambiste bazala. Ce n'est pas le gouvernement qui peut se décider. Le ministre du budget ne fait que recevoir le rapport de ce qui est fait par la Banque centrale. Basali banque nde atie sur pied ba technique na ye moko oyo ye moko banque ayebi ke na technique oyo soki natie oyo ndenge nazomeka yango sikoyo lelo ndenge nakomeka ekosimba makambo yango dollar ekokita. Bango nyonso baza na secteur moko ya kogérer makambo ya mbongo, eza lokola na kati ya bale. Nous avons un ministre des Sports, nous avons le président ya fédération et puis nani entraîneur ya nini ya équipe nini nationale. Mais mpo équipe egagner, est ce que président ya fédération akotaka na kati? Akotaka te. Mpo équipe egagner, est ce que ministre ya sport akotaka na kati? Akotaka te. Moto akotaka nani? Moto azalaka wana nani? Eza entraîneur, coach, sélectionneur, ye nde akotaka. Donc ye nde aza mokonzi ya masolo, ye nde coach oyo akogérer makambo etali misolo. Babi na sali mpo moninga tanga masolo boucle. Ndenge tolobaka maloba e na kati ya RDC Congo mpenza ekomi pito pai lisusu awa dollar ezobambana se kobambana kutu koleka matembele. Vraiment dollar ezobambana e na stick ya fumi ye moko président Nono oyo afandisi baélecteur oyo mpenza afandisi maloba. Tozolobela mpo makambo ya dollar, dollar ezokita ndenge nini? Bonjour président Nono. Bonjour. Président Nono, tomekaki kobalancer caméra na biso, bazoloba ke bato bakitisi dollar eza ministre Doudou Fwamba, ministre bazoloba Muzitu nde kokɔta Muzitu, ye nde moto akitisi dollar. Epa na yo eza nani oyo akitisi mpenza dollar? Mpo tozomona baministre oyo ya minene ya makasi na mboka oyo Fati atielaka motema, bango mpenza nde bakitisi dollar. Ezokende. Epa na yo olobi nini etant que dollar lelo ezokende déjà na 20 500? 20 000 ou bien 20 000. Merci papa journaliste. 20 500, place mosusu 20 000. Je veux dire ceci, ce n'est pas le gouvernement qui gère la politique. Ndenge nini? Mais biso toyebi ke Il y a une loi qui donne à la Banque centrale le pouvoir de gérer la politique monétaire. Donc s'il faut féliciter la personne qui travaille, nous devons jeter des fleurs et pas gouverneur Wameso. Le nouveau gouverneur de la Banque centrale. Voilà. C'est lui qui a mis sur pied la technique na ba pratique oyo ezosalaka dollar esala nini ekita. Po ye nde agéraka mbongo ya mboka. Aza non seulement trésorier ya mboka, aza gestionnaire ya billet nyonso. Ayebi billet combien ekobima na mboka, ayebi billet combien ekosala nini ezokota na mboka. C'est lui qui les gère. Ce n'est ni le ministre Muzitu, ni le ministre Mais bango bakoti sika. Ba, ministre Muzitu akoti, oui, c'est un homme dynamique qui s'y connaît na matière na ye ya budget. Nazongiseli ye ba éloge, il s'y connaît. Nayebi. Nayebi makasi na ye na secteur wana. Oh, ba, ba Mais ba série ya kala akitisaka dollar na 16. Non, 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 non. Akitisaka dollar te. Ça a toujours été la pratique de la banque. Banque centrale. Nde agéraka. Je suis en train de bien préciser parce que naza na précision nango te. Prochainement nakobengisa bino, bokoya, nakopesa bino même article wana oyo loi ezokopesa banque centrale pouvoir mpe makoki ya kogérer politique monétaire. Lui seul peut se décider aujourd'hui bacambistes bazala. Ce n'est pas le gouvernement qui peut se décider. Le gouvernement a le pouvoir de se décider, mais banque centrale soki appuyer que j'ai besoin na bacambistes wana mike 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 mpo bayelaka nga dollar, le gouvernement va suivre. Lui seul peut se décider non, banque mbongo ekochange jamais lisusu partout te, echange jamais kaka place moko epai na nga moko banque centrale. Il y a que la banque centrale qui peut le faire. Je vais vous donner un exemple. Balobi dollar ezokita mpo ministre Muzitu, ministre ya budget, akoti, to mpo ministre Mukoko Samba Mukoko Samba. akoti aza. Non, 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 non. Moto agéraka mbongo eza na mboka wana, n'est-ce pas que c'est la banque? So babengi professeur Mukoko Samba mpenza ndenge C'est un homme dynamique. Okosi mpenza. C'est un intello. Dollar ndenge kwei. C'est un homme dynamique qui s'y connaît à sa matière, tel que je viens de le dire pour na ministre Muzitu, ndenge moko na ministre Doudou. Ministre Doudou Fwamba avait succédé le ministre Kazadi. Dollar ekitaki. Il y a eu coïncidence entre ya ministre Muzitu na ya gouverneur Wameso. Mais je vous précise que moto azokokitisa dollar eza kaka ye moko abombaka dollar, banque centrale. Oh, mokonzi ya banque centrale eza na, n'est-ce pas que c'est le gouverneur? Ye nde azokitisa banque. Le ministre du budget ne fait que recevoir le rapport de ce qui est fait par la banque centrale. Basali banque nde atie sur pied ba technique na ye moko oyo ye moko banque ayebi ke na technique oyo soki natie oyo ndenge nazomeka yango sikoyo lelo, ndenge nakomeka ekosimba makambo yango, dollar ekokita. Bango nyonso baza na secteur moko ya kogérer makambo ya mbongo. Eza lokola na kati ya bale, nous avons un ministre des finances, plutôt nous avons un ministre des sports, nous avons le président ya fédération et puis nani, entraîneur ya nini, ya équipe nini nationale. Mais mpo équipe egagner, est ce que président ya fédération akotaka na kati? Akotaka te. Mpo équipe egagner, est ce que ministre ya sport akotaka na kati? Akotaka te. Moto akotaka nani? Moto azalaka wana nani? Eza entraîneur, coach, sélectionneur, ye nde akotaka. Donc ye nde aza mokonzi ya masolo, ye nde coach oyo akogérer makambo etali misolo. Nde omoni atie batechnique na ye, esimbi, dollar eko. Bravo mpo na ye, tobeteli ye. Est-ce que dollar yango elemata te? Ozomona ndenge Ça, il faut aller demander na gouverneur Wameso. Na batechnique na ye, ayebi ndenge nini ya kostabiliser, mais il doit être appuyé par le gouvernement. Nde siko place tokozela appui ya ministre Muzitu na appui ya ministre Mukoko Samba et puis ministre Dudu Fwamba. Bango nde batia esiko maboko mpo dollar ekita. Merci vraiment, président Nono, ndenge répondre na invitation na biso. Merci. Merci. Zala mpe tokoluka motu.